Ba tata ba maman bandeko mbote na bino banso. Lelo tokomi pene ya maponami pona ko bongola régime na biso a niveau ya mboka na biso. Lelo Moïse Katumbi nangai moko toye ko solo na bino lisusu pona ko senga na bino ba tata ba maman bandeko eloko moko. Tokoki ko éparpiller ba voix na biso te. Toza na candidat moko ya opposition. O alaki si bipa nyonso kolongwa beni butembo bapeki sioko kene na kindu me population ya kindu ezalaki kozela ye na nivo ya goma nivo ya bukavu na mbandaka badolite gemena na congo central baboma matadi nyonso population alakisi ke baza sima na kandida na biso commun martin fayulu ezali na bosani mpe bandeko na biso ya kote ya Kikwit na Bandundu-Ville, Idiofa, Kenge, Kungu, mobilisation ezalaki makasi bipai nyonso, Congo mobimba, nord, sud, est, ouest. Bandeko na biso ya Kasai, malheureusement, tozwi tante kandida na biso akoma epai na bino. Me tosengi na bandeko nyonso. Lelo ezali heure ya kosangisa bakongole nyonso. Sima na mutu moko. Candidat aujourd'hui soutien maximum ya population ezali Martin Fayulu. Toza kaka na chance moko. Pato bimisa, bato ba baby simboka. Ba lobela ki biso nini. Cinq chantiers ezali wapi. Beaucoup ti banzela, beaucoup ti ba hôpitaux, beaucoup ti ba train, o ba loba ki ko kati sa mboka mobimba, ba tram, ba pepo eza wapi. Zela nyoso ekufi. Ba hôpitaux eza te. Classe ya bana koloba kutu te. Baza ko terenga bala na biso, baza l'occasion ko kota na classe te. Ya onti na nini ba ndeko na ngai, ba tata, ba mama, na zako senga bino lisusu, po na avenir na bana na biso. Po na bolamu ya mboka na biso. Kandida za kaka moko. Nord, sud, est, ouest, biso tout. To sanga na simana Martin Fayulu. Maponami, e komi lisusu sikoyo, mokolo ya tuku misato. Likambo te, za kaka poso moko. Tolobi so te ko sala mobulu te ko pesa occasion na mongona na biso a profiter a komi ko déployer ba soda bi pa nyoso na mboka mobimba pa bo mabiso te ko pesa occasion wana te me tolobi boye mokolo ya tuku misato so ki mo po na mezalite wana bande ko ngai consigne ko ya to ko si ko ko su ko di mate que population na biso a continuer na bato baza ko nyoko na biso. Tidani na stenge na bino, ba tata, ba mama, ba ndeko lisusu, tozali biso nyoso simana Martin Fayulu. Kandida moko ya opposition, o aza na chance nyoso po alonga epeto bimisa, Kongo na biso na buhumu oyo toza nango sikoyo. E tokota na development, totika misère na pauvreté. Biso tozali pre, ekipe ya lamuka ezali pre po a relever defi wana. Tosengi confiance na bino. Mon collègue Atuku Misato, Boko Kende, n'a pas bureau de vote. N'a pas machine au Toloba qui est machine à tricher. Tokozo Bango Sikoyo, Nanzela Nini. Tango, mon kanda papi, Ezali Kobima. Botanga Malamuko, Ezali Kombo ya candidat Nabiso. N'a pas candidat député national, n'a pas candidat pe, ya ba député provincial, Oyo Boponi. Botanga Kombo. Ce qui Ezali te, eh bien, wana botika pe buite. Ou bien batika bino bobim sa kombo na ye na moto na biso ou alors vraiment botika bongote parce que tricherie oyo ba bongisi nanga na bato a gouvernement ezali ko bim sa kombo ya bato na bango mais soki bozali ekenge e botangi kombo na ba candidat na biso nde sika to kozwa bango sikoyo pe mutu moko abima na bureau de vote te parce que tanga ko bako bima na bureau de vote nde sikoyo bako tia ba papier na bango na kati na ba urne ba se ba bongisi bato ya ANR, basi ba bongisi comment na ba carte oyo ya kombo ya kandida na bango ba kokoti sango soki muto azate azota la te ke urne ezali polele. Donc koti ka urne te ti comptage e ko sala ma muto a kende a bimate. Na mokolo wana ezali mokolo a décisive pona mboka na biso. Ba ndeko na ngai nyonso na ngai ki koyebisa bino nde yango yo. Tozali na ndeko na biso Moïse Katumbi. Biso nyonso tout tozali sima na kandida moko kaka. Congo mobimba lakisi et déploiement et salami niveau ya population et puis vraiment la féliciter population
yambo kanabiso parce que bon là qu'ici détermination na bino y a changement il faut ça na manambo koyo biso wa tozola la paix pongite toza ko bongisa pe pona nyoso de kamalamu na mboka la biso nzambe abatte la biso nzambe abatte la Congo nzambe abatte la paix bino nyoso et je suis sûr que na nzambe longo tokolonga nazali sûr à 100% mboule ezali koya changement eko salama ba mama ba baba batoto a Congo mujima jambo yenu munenyona tuko na nduku Jean-Pierre hapa jua mambo ya mukini yetu tunapashwa kwa na determination moya ya nguvu tufukushe bale bantu le 30 munona banafanya report ya ma election ijua banafuya sema tutakatala au tulete fujo jo pale muna baona bananza ku deployer ba militaire kubapeleka gauche à droite banduku tukuye pre kama kuna ma election le 30 ni kubafukusha hakuna argument ingine mode ordre njo imuko napata hapa sasa ya kusema hakuna election mambo yabo inaishia pale population inapashwa kujiprendre en charge shibote na ile ne milomba munaona banesema façon yote kulungusha ma machine a gauche a droite mais Mungu anabakia Mungu détermination yetu na ndugu wangu Jean-Pierre Congo yote mujima bale beko netufuata. Tuende tukavote itil. Na kuvote itil ni Martin Fayulu, numéro 4. Ule kandida muri chakula. Atuna na droit kwerera tai moya. Kama munenda mu bureau de vote, banduku yangu bote bale bananifuata. Kama bulletin natoka unangaria. Ah, mimi rivote Martin. Koma pana kuwa muntu mwingine. Koma pana kuwa shetani, unakrie mu bureau. Mushishikie haya. Amenez vos petits enfants. Jomala kwanza mutangaria kuvote coordinateur. Amenez vos enfants bali barifunda masomo bakumisaidia jo kutumika na ile ordinateur ile. En plus, kama una voté, kama ina mzuri una crier, unasema ni bwizi, atutake ile bwizi. Ile ingine tunemilomba kabisa ni akusema ma PV banapashwa kwa afficher pale yulu na ile ma PV avant mutoke ku ma bureau de vote il faut le ma PV ikwe affiché parce que tunayua candidat wetu tunamipiki accenti Congo mujima murimona ku Congo mujima alikuwa Gemena alikuwa Katanga alikuwa Bukavu alikuwa Bunia alikuwa Kisangani alikuwa Isiro alikuwa Bandaka alikuwa Fouachota alikuwa Bandundu but muriona jana détermination ya batoto ya Matadi batoto ya Bakongo ile tuna milomba kampani iko na continue nanga na pas le droit d'arrêter kampani mungini yetu na tunapashwa ku continue na kampani juu ya kusema tufanye nguvu le 30 tuvote candidat wetu numéro 4 juu ataleta changement mungini na tukue prêt attention le 30 ni karibu na feti. Tushikwe distrait pale watakuwa kuproklame ma election kama na ma resultat kama na proklame ma resultat iko ya bongo tukwe pre banduku parce que tunapashwa kufanya nguvu mateso yanapita ba militaire banduku yangu ba policier ba soda banduku yangu bote wale wana nifuata leo njo banakuwa besoin na moye tule tumamiete bale mipatia tuma prime ku deployer mukawe banduku wenu mushibebe damu ce pays iko na michunga. Mwache bale bantu bale barimiteswa mukuye kote ya population parce que le changement tuko na leta ni juu 1 mupeleke watoto ku masomo muyenge manyumba ba mieshimie leo wabayukupe ataka prime ya $200 est-ce que ma wakati yote barikupa mufungule mancho parce que i tuko nayo tuko na besoin akusema Congo i reflete ma richesse yake jo pale munenyona mie na nduku yangu Jean-Pierre hapa ni juu akusema tusaidie mukini twende kumbele na ataku ko mvula ishiko ya vote ataku ko bintu kani ataku ko tsunami twende tu jibatre ya kusema candidat wetu apite vile bari mupokelea Kisangani tunaonesha bantu bote leo batoneshe ma image yabo ya kusema bantu barienda derrière muko na candidat mulitutuma candidat commun ni Martin Fayulu mie na nduku yangu Jean-Pierre na bote bantu yote tunamipikia aksanti sana parce que mulitutosha haya me kututosha haya ni kuvote numero 4 mushivote Buloji mushivote Nzambi mushirie tena na mukweba surveillant ile mavote yenu
Aksanti Mungu amibariki, victoire ni yetu, victoire ni ya Congo, victoire ni ya changement. Aksanti nduku yangu.